elekaki te. C'est ça. Makambo aza koloba. Mama ya kovanda na na naluka natia na position bien. Ah, navanda na kiti. Eh, na kiti awa. Ok. Biso toza biso mibale tokomimona awa. Te ezongisa kiti ndenge ezalaki. Ah. Ah. Ah, bon. Ovandi bien. Alors, bandeko batali, tozali awa na Sentinelle TV na Manchester Colliers, esika nabengaka yango Mont Ngaliema parce que ezali esika oyo président ya mboka avandaka. Nayambi mama, mama akoki se présenter. Bon, nga kombo na nga mama Bernadette, nazali na Manchester. Mama Bernadette ezali oyo boyokaki lobi, tozalaki nde na telefone, bobengaki nga bato ebele, bolobi mama aza na Manchester, yo oza na Manchester, ndenge nini boyokani te? Alors mama abengaki nga, nasololi na ye, natuni ye mpe nga bia mama, bato ebele balingi bamona yo, est-ce okoki koya? Abi papa, lokola toza pembeni nakoya. Eza mpe mbala liboso tomonana, bien que tozalaka na ville moko. Guten Tag. Guten Tag. Wie geht's Ihnen? Gut. Alles gut. Nicht so gut, aber das geht. Das wunderbar. Mama bana na Allemagne, nga mpe na bana na Allemagne, tolobi mwa allemand moke. Mama, lobi olekaki na télévision, mais ezalaki na telefone. Telefone ezalaki mwa makelele mingi. Toyambi yo, obetela biso na lisolo ndenge olobaki lobi na TV, bato bazolanda biso bayoka, parce que awa mokili mombe ezolanda biso. Mpe likambo oyo ozoloba, nayebi te ese ngai napesi yo mbongo bien, mpo bamosusu balobaki, bamosusu balobi ma aleka tomona eza baje na yo, oyokani na mutu moko boye bien. Eza ndenge nini? Soki okoyebisa bato ebandi ndenge nini, mpe mpo na nini olingi, aza ndeko na yo, mpo na nini olingi odénonce misala ezosala? Ok. Could you open the door for me? Yeah, thank you. Mpona kobanda, bon, ngai naye awa mpona kosunga mpe baninga mosusu oyo baza na kati ya kobunga, oyo baza manipulé na bapasteur ebele oyo bazosalela na solo te. Na garde silence mingi. Nga naza mpenza ndeko ya oyo babengi pasteur Kosi. Na ye nazolingi natalisa Kosi po kutu nabanda ta mosusu bato bakoki komona ke ate lokuta to nini. Nakokolakisa oyo foto oyo, papa na Kosi ye yo. Ah, zela, papa Nkosi. Papa na Nkosi, papa na Nkosi ye yo. Papa na ngai ye yo. Ngai ye yo, naza na age ya 2 ans. Oyo bakoko na biso. Bakoko na oyo bino. Bacousin. Oyo batata, tantine na nga. Oyo oncle na nga, famille nyonso Eza ekolanda. Nalakisa bato vraiment foto, bamona foto ya famille ya bankosi. Papa na Kosi ye oyo, oyo so bobendi ye bien, bokomona elongi ya Kosi. Papa wana. Nkosi ye, ok. Donc, Ye moko ndeko ya Nkosi ye. Po ebima te ke ou bien nayebaki Kosi awa. Donc wana eza Oh, preuve, babenga yango preuve par wana neuf. Wana preuve, preuve mpe susu ya kolakisa ke Kosi kouta nde na Afrique akomelaki na Allemagne. Oyo ndako bazalaki ye na mwasi na ye Zela. na Pirmasens. Ok, yango totia awa po to bato bamona yango bien bien. Yo nde moto ozoloba, ozala beaucoup plus oyo bafoto ndenge alakisi yango oyo. Nkosi na mwasi na ye, na banzi elongi bozomona yango wana. Nkosi lere ayaki po tosika na mwasi na ye na bana, bozomona yango, ok. Oyo ngai na Kosi ntango papa na biso akufi. Oyo ye moko mama na Nkosi ntango papa akufi. Tozalaki na période ya matanga. Na matanga, Nkosi yeyo na mama, na mama yeyo ntango papa akufi. Papa oyo ya biso. Nde papa na bango akufi, Nkosi ye wana na Donc, papa jogging. Leki, papa leki ya Kosi. Awa na Germany, eh? Awa na Allemagne. Ok, na ville nini wana? Na Düren. Na Awa Düren. Düren. Ye Alati azalaki ba survêtement ya ye ayaki na fiancé. Na kolakisa susu ke awa na ndako ya Kosi, ngai nake kotala mwasi ya Kosi ntango Nkosi azongi Congo. Nkosi azongi Congo, mama Akendaki mpona business. Ake business, mama ake otala mwasi na ye. Azalaki wana. Oyo Kosi na bana ne nyonso. Soki otali banke, bazalaki mike, me bilongi yango wana kaka ezomwana. Oyo Nkosi na bana na ye nyonso, malgré bazalaki mike, me bokomona Nkosi na bana na ye, Nkosi na bana na ye, bana nyonso ya mike bango ye. Nkosi ye wana awa na Germany kaka. Na Allemagne kaka. Oyo ngai na bana na nga ntango tokenda kotala mwasi ya Kosi. Oyo mama na bana baki kotala mwasi ya Nkosi. Je crois que oza su na eloko ya kolakisa te. Naza su- Ba preuve yango vraiment. nyonso tu ezomonana. Ke Oyo ke oza famille vraiment. Naza vraiment famille. Sikoyo obeta vraiment lisolo ndenge obandaki. Olobi Nkosi, papa na ye, nkombo na ye vrai Nkosi. Nkosi vraiment nkombo na eza Thomas Lenga. Masolo ezali Thomas Lenga. Bon, nkombo ya Kosi, nayebi ke naza mpenza sûr nango te ke soki eza nkombo na ye, me nayebi ke lokola azali koprépare eloko ne ebanda kala, ayebi ke Kosi, signification nango eza na nini? Lion. Aza lion, donc yango oki lion azosala sikoyo awa. Mais Mais vrai nkombo na ye ezali? Vrai nkombo, moi nde tozalaki bana mike, omona nkombo ya mboka bozobenga yango mpenza te. Toma yango wana nkombo tozala kobengela ye. Oyo mais oyo ezalaki na badocument mpo talaka na oyo leur authenticité yaki tochange change bakombo. Mais nkombo ya Kosi oyo ngai nayebelaki Thomas. Papa na bango, papa Nicolas. Papa Nicolas azalaki na quartier 10 na Azalaki na Njili. Quartier 10 na baba Kuntwala. En tout cas, bato nyonso oyo bavandaka kuna so bayebaki, même grand camar oyo azalaka quartier, bazalaka na quartier 3. Eza kaka direction moko, eloko kaka ekaboli yango nini, 3 na 10. En tout cas, bato nyonso bayebi, bato ya Papa kala. azalaki nganga. Papa kulutu azalaki nganga, aza kosalisa bakisa bokoko. Asala mpe bamatch ya Vita Imana. Yo Te peut-être te oza te mwana te mwasi, nga oyebi te. nakoyeba te. Ah, wana yo oza mwana mwasi, oyebi Mais te, mais nayebi biso ke toyebi. Nayebi ke azali kosalisa bato baza kobota te, asalisa, abotisa kutu même babelge moko. Ndenge nazoyeba, à part wana, en tout cas nayebi susu nini te. Nayebi mpenza vie mosusu te. Nayebi vie ya papa koluta ezalaki wana. Papa koluta, bato bazali na problème te mpo asi akenda mpe asonama. Oui. Apema na kimia. Ok. Sikoyo problème toza nango ya Nkosi. Problème ya Kosi na kobanda boye, kokota ya Kosi na Ngola, azalaka pa, akomelaka pa ya grand frère oyo nga nalanda. Akomela kuna ti ndenge ya poto. Ntango baproblème ebandi ngai awa, ntango nakomi komona Kosi ayo abandi kokota, na banda komona suspect. Ntango na banda komona suspect, namekaki kosolola na grand frère na makambo kaka oyo nazomona, soit disant pasteur, mais makambo yango azosala nazomona yango clair te. Na expliquaki grand frère na nga. Grand frère na nga alobaki na ngai ke oh, ye Thomas akomi gangi kuna. Ntango abomaki mutu na Kini, akimelaki wapi? Nga na kamwe, me nayebi ke grand frère na biso lokola aza moto ya balogique, akokaki ko Kofungolela yo te. Bon, amoni kaka ke ta mosusu biso topanikaka pambapamba na ngai, nayeba kaka, me asukisaki kaka wana. Sikoyo yo oyebi te abomaka mutu na nini? Nayebi te, me ye moko ti azolanda nga boye, aza nde na Ayebi. kati ya koyeba. Ke abomaka Moto mutu na Kini, moto akimeli. wana soki akufelaki ndenge nini, ye moko ayebi na ndenge akimaki. Aye na Angola. Na Angola akomaki epai ya grand frère na nga. Mais nayoka masolo mwa ebele, leki oyo akufa na Espagne, on dirait ke amelaki melaki bango mpona voyage. Bon, ye moko kaka aza na kati ya koyeba na masolo wana nyonso. Leki na ngai ayaka awa ti nakoki kofongola place wana ndenge elobi, nayebi te soki oyo bato bacomprenaki bien te, mais leki na nga wana, kokufa na ye ebimaki nga nde naloba. Mabe ya mama na bango. Omoni mwa mesentente ezalaki na baleki, nalingaki natalisa bango ke mama na bino boyebi ye malamu te, ngai aza mokolo na bino. Ngai navandi na mama wana, peut-être makambo mosusu akoki kolobela bino, bino boyebi te. Alors nalingaki natalisa mama na bango mabe na ye. Yango na omoni nabimisaki, ntango nakei na Espagne, nabimisaki lisolo wana ya mama bandaki kotromper papa. Wana naboyi te, mais obimisaki vérité. Nabimisaki vérité wana, mais nabimisi, eza likambo ya kala. Nabimisaki yango mpo nameka kofaire comprendre bana na nga, baleki na nga. Mais leki wana ya Espagne, lokola azalaki te, mpo ye aza mwana liboso na papa na biso, lokola ye azalaki te, nga nakendaki kuna na faire comprendre ye ke tala masolo tozalaki nango na baleki kuna na France. Ezalaki boye. Na faire comprendre leki, leki ayebisaki ngai ke te, makambo mama nga mpe nayebi na ngango. Alors nga nakondima te ke likambo wana yango wana ebomaki ye, mais azalaki na baproblème na ye oyo ye moko akende nango, biso toyebi te. Bamista na ye baza koloba grande sœur na ye, mpo na nini ofongola ye te, yebisa ye te. Ayebisa ye nini? Nga natuni: o makambo nini aza nango mpo ayebisa nga? Leki na nga aloba nini ke ah, nabandi kotungisa, alobi na ah, makambo ya Mimi. Mimi mwasi ya, dites-moi les photos, mwasi ya leki wana. Nga alobi: o Mimi yango asali nini? Oyo leki, leki na nga akufa na Espagne. Oyo akufa na Espagne. Mimi yango ye wana. Mimi yango ye wana, leki akufa na Espagne ye wana. Bon. Weiter, immer weiter. Omoni leki wana, atikala kofongolela ngai te. Ngai nazongi Allemagne, 3 semaines après azwi kaka coup ya AVC wana, ndenge esali ndeko pa tokufa. Esali ye a ebimi ke a ngai nalobaki mabe mwasi na ye, aprofite koloba yango na bato. Aprofite koloba même na leki na biso akomaki liboso mpona koloba: talatala ya deti ayaki, alobaki makambo boye. Mais ye moko mwasi wana ayebi oyo elekaki na ndako na bango, ou bien oyo elekaka na ndako na bango. Mais ngai nayaki kosala eloko ngai na comprenaki ke masolo oyo ngai nayoka na baleki, ke mwasi wana azalaki mpe mwasi akosi. Zela ya deti, zela moke, expliquer bien, mpo olobaki yango lobi na ngai, nayebi. Nalobaki yango. Nayokaki lobi. Ah. Mais expliquer, bato bacomprendre, c'est-à-dire Eh. que l'heure leki na yo oyo akufi, avant akufa, ayambaki nkosi na ndako na ye. Ezalaka bongo, baza kofanda na ndako moko bien ndenge nini? Te, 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 nazwa baleki oyo akufa na Espagne. Yango nalobi. Ah. Sikoyo nkosi abima na mwasi ne, c'est-à-dire bavandaka ndako moko bien, ezalaka ndenge nini? Papa Salomo, nga nazalaka na Afrique te. Bato babetelanga lisolo kaka baleki na biso. Ah, baza kobima nde na Afrique? Bazalaki na Afrique. Bazalaki na, bazalaki Na Poto te? Na Poto te. Ah, ok. Nga sikoyo nakanisaki, nga abi mais leki wana C'est-à-dire nkosi aza kobima na mwasi ya ndeko na ye? Bon. Ah. Na nga lobi na explikaki yango, nayebi te lokola nazalaki kuna te. Mais elobamaki bongo? Elobama bongo, baleki oyo bayebaki, bayebaki. Et puis baza kolinga leki ndeko wana aye moko afongola yo le baza koyeso fongola ya ye. Mais nayebaki te soki ezalaki likambo nini. Mais ngai nayebaki ke azalaki na baproblème ebele oyo etungisa ye. Mais mpo na ngai, ndenge na raisonnement na ngai, namonaki eloko ekoki kosala epasi ntango ye aza na mwasi oyo aza koyebake mwasi oyo abima na ndeko na nga. Nayebi te soki okozala l'aise. Mobali nyonso akosepela te, esala epasi. Ozomona, eh? Mais mwasi wana ye moko nde moto ayebi lisolo yango. Amekaki komeka neti koyebisa nga mwa moke, nayebaka toma soko ndenge nini lisolo yango mpe ndenge ekatanaki. Bon, afungolaki vraiment te? Afungolaki mpenza te, nayebi te. Alors Thomas, na koloba boye, nazotalisa yo, talisa yo na bafanatike na yo. Ozomona, eh? Na bafanatike na yo, nazotalisa yo ke ngai eza te ke oloba oyebi ngai te. Oyebi ngai très bien, oyebi ndenge tokolaki. Et puis opanzaka sango partout wana. Grande sœur na ngai nalingaka mingi, mais ngai banda navandi awa na Manchester, nasali 13 ans, 13e année yango nazosala. Tomo oyebi ndako na ngai te. Mais ayaka Manchester? Ayaka Manchester, mais ayebi ndako na ngai te. Mais ye moko ayebi mpona nini ayaka, akomaka na ndako na ngai te. Lokola eza émission, nalekisi wana. Deuxième point, Thomas, malgré ça, nga na bandaki nakendekende mpa na ye na Londres. Nakei na feti. Ntango nakomaka na feti, eloko wana mpe naexpliquaki yango lobi, ndenge ye moko abandaki kolelela nga comportement ya mwasi na ye. Comportement mwasi na ye eza bien te. Tala, nga naza pasteur, nayambaka bato ebele ebele ebele, mais mwasi na ngai aza même accueillante te. Tala kutu, même kutu nalambaka nga moko, naza ngai moko te. Toma, okokosa te, parce que René azalaki wana, oyo aza neveu na biso. Ntango tozosolola masolo yango, olobi René yaka mpe oyo akoyoka. Na mbala moko ayebisaki mwasi na ye déjà alamba fufu. Mwasi yango atie mai ya fufu, aye wana azoyoka. Ntango azoyoka, alobi na ngai ke omoni mai wana fufu boye ekauki te, tikaka nga monaki elamba yango. Ah, na mbala moko mwasi akei, alambi fufu. Ntango alambi fufu, aye, ozomona mpenza ke azobwaka yango na mesa pa pa na kanda, eh. Mais osote lisolo moko, olobi l'heure akimaka na Ngola, l'heure abomaka moto, akimi na Ngola Eh. po azonga na Kinshasa, bazongaka na te te kisi. Te te te, wana lisolo wana oyo po aya Poto. Ah, ok. Po aya Poto. Oyo ya kiese, olobaki mpe tobenga kiese. Ah, bon, oyo ya kiese mpe eza nango, mais tika na nasisa oyo. Ok. Omoni, ntango ye abeteli nga lisolo wana, na ngai namoni réaction wana. Ntango namoni réaction, mwasi na ye azokoka koloba te, azoloba na nga kaka, alobi mwasi oyo azali kobanga ngai lokola ngai azalaki lokola nzambe na ye, mais lelo azorespecter ngai lisusu te. Yo moko moni, tala ndenge aye kotia biloko. Na mbala moko alobi ke ah, yela sere mpe sani na neveu wana. Nga alobi te, nga aliaka butu te. Omoni, mpona na problème ya nini, bango mpe bayebi naliaka butu te. Neveu wana mpe aboyi kolia. Ye alobi oyo akokaki koloba. Ngai na reproche mwasi wana. Ngai alobi o oh, ata ozalaki na raison, mais na réaction nga namoni raison na yo ekoti mai. Ozomona, yo etanke mama pasteur, bozosunga bana oyo, bajeune oyo bazobala lelo bona comportement boye, nayebi te soki osungelaka bango ndenge nini. Na reproche ye. Ntango na reproche ye, esili. Ntango eleki, ngai sikoyo na ye na ngai leki oyo azalaka na Belgique, azalaki te, azalaki epai ya petit frère na ye papi. Tobandi oya nde na nzela, nabandi kobetele lisolo, nalobi: ah, en tout cas eza mawa mingi. Pourquoi na famille kaka boye, mibali bakozwa basi ya bien te? Naza na mawa ya famille, nde naza kolobela yango bongo. Leki wana ye na ye, ntango azongi, akeye epai na bango, ake kopesa ye conseil, ake pesa bango conseil: o oh, yo ozoloba makambo ndenge wana, yo etanke pasteur, ata baproblème ezali, okoki kotika te ke obie bokabwana to nini te. Leki wana apesi conseil ye Toma, ndeko na nga asiliki, asiliki, alobi: oh, makambo ngai nayebisi sœur, mpo na nini ayebisi yango susu yo? Eleki nango na ndenge leki azalaki kopesa bango conseil, abenganga na telefone mpona koyebisa ngai ke e yo kutu mokolo ndenge oyaki awa, olie opesa biso conseil, kutu leki ye kutu tomoni aza na makanisi, moto aye opesa biso conseil. En tout cas esalaki nga mpasi na ngai kosolola mpenza te. Naloba na ye, nasalaki tout, ngai nakei na Londres mpona ke koloba face, donc face à face. Face à face. Nakei kuna, namoni ye kosi atie, nayebisi ye, ngai nangi nasolola na bino. Na mbala moko ake azwi Bible. Ngai ayebisi eza makambo ya Bible te. Nayebisi eza makambo ya Bible te, eza makambo oyo natuni ye. Ngai alobi: est-ce ti ozwa mwasi na yo, ngai nazalaka bambola nyonso oyo ti boboti bana, ngai nazalaki? Est-ce ntango ngai nayaki awa, nasengaki yo obetela nga masolo ya ndako na bino mpo mwasi na yo akende koloba ke leki kutu aza na makanisi? Makanisi. Mbala moko ye ayebisi ngai, alobi: ah, ngai na mama Kiese esa tokesani na biso epai mpe nakamwaki mboka ya liboso mpe nayokaki komba Kiese, nakamwe. Sikoyo oyebelaki mwasi wana komoni? Nayebelaki ye na komba Beya. Beya. Mais oyo ya mboka nayebaki Beya. te. Nayebaki te. Eleki ndenge elekaki nango wana. Bon, nalobaki oyo nakokaki koloba na ye na nga. Ntina ya na nga eleka nga na ye, bon, tosololaka na biso su te. Boswana te? Toswana kaka te, mais namonaki déjà ke réponse wana, alobi ke ye na mwasi ne basa bayokani, or ye moto apesaki ngai rapport. Rapport. Leki oyo awuti kokufa ayaka mpa na nga awa na 2005. Na Manchester? Na Manchester. Ayaki epai na nga awa, aleki epai na bango. Ntango akei kuna mpa na bango, azongi susu na Manchester mpo aya komatela awa. Alobi na ngai te: "Tala DVD, tomati ya otindi na nga DVD." Ye moto asolisaka nga kutu te, nini te. DVD ezalaki mateya, banzembo? Natala yango te. DVD wana bande eya, natia yango kaka nde kaka leki wana atikalaki kotia yango. Atiaka yango, yango wana, me namonaki kaka na likolo ndenge akomaki ke natindeli sœur na ngai oyo nalingaka mingi. Seke yo moto oza na baproblème, mpo ye ndeko no boswanaki, atindeli yo eloko, yo oboyi mpe otali yango te, donc yo moto oza mabe. Nga naza mabe, na ndimi nanga kozala mabe. Mais ye moko ayebi oyo nyonso abandaki koprépare banda kala. Eleki nango ngai naleki oyo akufi, donc problème ezalaki te. Tosololaka bien, tout problème ezalaka te. Ngai nakendaka mpe ntango mosusu na période. Sikoyo na aide mpo tokomi déjà na 21 minutes. Normalement faut pas tolekisa 45 minutes mpo ekolembisa bato. Sikoyo yebisanga, ndeko oyo akufi, oyo akufi, oyo akufi, komone nani? Te, tika toloba na likambo ya kese. Yango nalingi naloba avant koma na makambo ya kese. Pesa na nkombo ya moto akufi mpe relation nini bazalaki nango, mpo namoni bato ya Angola balobi azala komemise basaki, baza kovoyage na ye, akomaki ma moto amemelaka nkosi saki. Bon, leki wana ye oyo alandanga mpo bakóma na relation ya makasi oyo nabandi relation yango, ebandi kaka songo na 2012. Bon, nayebi te lokola ye asalaki barrage wana, ngai naleki na ngai, me barrage wana eyaki ndenge nini. Mwana na ngai oyo ngai nabota, mwana na ngai ya mibale, azalaki akimelaki kuna. Nayebi te soki akimelaki kuna, bon, ndenge Mwana ya mwasi? Mwana nga mwasi. Oyo abalaki Sénégalais? Camerounais. Abalaki te, ke bayokanaki kaka mbala moko. Bakomaki kovivre. Bakomaki kovivre. Nga sikoyo na kanda wana, bon, nalobaki ye te, me mwana azalaki na motu makasi. Nayebi te soki elekaki ndenge nini, mbala moko fake soi-disant ndenge ye expliquaki nga, bakendaki na Londres mpo baluka ndako kuna. Ti bakendaki baluka ndako, akomaki bakomi kovanda kuna. Ye kosi alobaki soko mpe ndako na ye lokola ezalaki moke, so ndeni akoma kovanda na pa ya leki papi. Mwana banda kovanda kuna, mais makambo ebandaki koleka wana, bon, nakosi ndenge aya komona ke mwana soko mpe aza na biloko na libumu, mobali na ye aza na misala mabe. Mama, mwana na ngai avanda 3 mois kuna. Ngai mama na ye nazalaka na Manchester. Ayebisa ngai te, aluka ngai te. Oyo pasteur andenge nini? Ozomona eloko wana, ngai nayebaki te. Baye ntina Manchester mpo baya kosala délivrance na ndako ya mwana. Ngai ndako ya mwana pa nayebaki te ndako na ye, mais après naye koyeba ndenge alakisanga 5 minutes na ndako na nga. Aluka ngai te, kosi aluka ngai te. Na phone mpe boza kosolola so te? Toza kosolola mpe te. Ozomona, toza kosolola mpe te na phone. Eloko wana, mwana ntango azomona soko mpe ndenge aza komona kuna, bon, soko mpe asepelaki susu te, amoni ke fo alongwa na ye kuna. Bandeko ne balobi: "Malamu zonga awa na Allemagne, parce que mama lokola aza ye moko kuna, omoni bamibali wana pamba bazolinga bameka kosaka na yo. Mama lokola aza ye moko, yango wana bazosala bongo. Malamu zonga awa." Mais avant zonga, malamu nakende na pa mama, bokutana. Ayebisi ye kosi: "Nalingi nakende pa ya mama." Kosi alobi te: "Mama na bino azalaka kanda mingi, soki okei kuna, est-ce akoyamba yo?" Ye alobi te: "Na okende kaka." Ntango alobi akokende kaka, posi mpo abangisa ye, alobi nini ke oyebi ke mama azalaka ndoki. Mwana. Mama oyo akolisa ye azalaka ndoki? Et puis noko? Na mbala moko la amoni réaction ya mwana, alobi te: "Moto ayebisaki ngai." Jacques. Jacques wana azali mwana ya Cousin. mama leki na ngai, cousin. Loba na sorry, ba dérangement live. Ok. Bon, eyekoleka, mwana asalisi aye kaka ndenge ayaki ye kosi 3 mois, ayebisa même leki oyo ya ngai te akufi. Ozomona, eh? Ayebisa leki wana te, mais na moment wana, ntango amoni ke ngai nalingi nayeba lisolo yango, abengi leki oyo akufi, abandi koyebisa ye ke tala, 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 makambo nayebi te. Makambo nyonso ayebisaki leki na nga, tosolola yango su te. Tosolola su masolo wana te. Abangisi kaka leki na nga ke amoni bamisala mabe, soko ndenge nini kaka oyo amonaki wana. Leki na nga mbala moko ayoki soma, alobi nga nalobaki nini, bacamerounais wana ndenge bazalaka. Leki na nga abengi nga. Ntango abengi nga, na mbala moko nayebisi ye nga, alobi ekokɔta ngai te makambo wana ozoloba ya Toma. Ekokɔta ngai te. Toma soki amanipulaka bato, amanipule baoyo amanipulaka, mais ngai akomanipule ngai te. Pasteur ya ndenge nini yo mbala moko ozo kondima makambo yango? Pasteur yango ya ndenge nini? Ye amoni biloko, amoni makambo na mwana oyo ya ngai. Ngai mpe naza sœur na ye, mais akosignale ngai te. Mama Bernadette, tosote masolo ya mwana po eza grave te. Tokɔta masolo ya kiese na masolo ya moto akufi. Mpo na nini ozoloba mosuni oyo wana ekangama nkosi na kingo? Bato ebele batuni nga ndenge wana. Nazoloba bongo, c'est parce que Moto akufi na nkombo nde nani? Moto akufi, kombo na ye Kiamwangana. Kiamangwana, babi azali lokola kester, akokana mingi Kiamangana. Donc yo ozoloba Soko mosuni ya nazoloba Kiamangana ekangama Toma awa na kingo. Ekangama Bato ye. bali bayeba mpo na nini? Parce que lisolo kaka ya mwana yango wana kaka eza na kati, mais moyen tocontinue loko eza émission, moyen tocontinue wa molai eza te. Beta siko masolo ya kiese oyo ya 15 ans. Naza mpe na telefone, so tolingi tobenga ye, tokobenga crédit yali. Après obeti masolo ya ndeko oyo touti okunda, Kiamangwana. Tokundi ye na Allemagne, eh? Bato tokundi ye na Allemagne. Mpo bato Angola baza kobenga, baozela ebembe kuna, nayebi te. Mais leki na nga wana, ndenge masolo basololaki, nga nayebaki te. Akati relation mbala moko nga na ye. Nga nabeleli leki na nga, nayebi nakoya na Allemagne, tosolola likambo yango, na explique yo soki oyo ozocomprendre Toma te. Mais Toma aza pasteur te. Et puis makambo oyo azwi ya mwana na nga, donc yo soki ozwi yango na motema, mwana wana azala ndoki, azala ndenge nini, nga na koboya ye te, mpo nga nabombaki ye 9 mois na libongo. Mama Odette, pardon. Leki na ngai esili. Omoni awa, nazosolola na yo, on dirait modérateur mpo on dirait pasteur. Est ce que ekozala te ke yo oyebi bien ke yo na mwana na yo boza na misala mabe? Lokola Toma amoni yango, yango yo balukeli Toma, obandi kobimisa moto mabe. Ekozala bongo te? Bon, ngai Po ye moto ya liboso, moto abandi komona Toma, amonaka aza moto Nzambe asaleli ye makasi, aza moto ya bamiracle. Sikoyo Nzambe atalisi ye, mais mbala moko yo osiliki. Ekozala ke yo osiliki na yo, Te. yango olingi obalukeli ye, mama? Ngai nakoki komilakisa te ke o ngai nazali sainte, soko ndenge nini. Mais Nzambe asala likolo na se, Ayebi. oyo amonaka oyo ebombani na oyo ezomonana, oyo ayebi misala na biso, ye nde moto akojuge. Ngai wana nakoki komilobela te. Ye mpe ndenge aza wana, akoloba te ke nanu namona te ndoki aloba nini ke Naza na nalobaka. ndoki, ouais. So betana, betana lisolo ya Mais ngai kiese. Likambo ya kiese, soko nazozongela yango, c'est parce que nasalaki kanisa na makambo oyo nyonso nazomona na kosi, na ndenge abandaki ye église ne wana. Ndenge ebandaki, ezalaki kaka famille na ye na nani. Nga nakende kuna, na ndenge lelo akomi kokweyisa bato oyo, akomi kozongisa bato na bato oyo bazokufa. Soki alingi okufa, biki. Leki na nga akufi, kosi abikisi ye te. Likambo ya kiese, soki ezongaki, nakanisaki, naye kokanisa kiese wana azali mwana ya papa leki na biso. Kosi kozonga na ye na Angola, mama leki mwasi ya papa na biso akotisaki koko na biso na Angola. Kozonga na ye, kosi lokola akɔtaka Angola, asepeli na Angola te, na kiese wana mpe akɔtaka Angola, balingi bazonga Congo. Mais na nzela ya Cascade, eloko ezolekela nga na nzela ya Cascade, na banda kokanisa kosi alingi aviole cousine, cousine wana. Kombo kiese? Kombo kiese. Kombo na ye Machongi. Famille nyonso ekolanda nga bakoyeba. Oza na numero ya Matiombe tobenga ye? Naza na numero na ye. Okoki kosala yango, nabenga nabenga ye, toyoka, parce que biso a ezalaka tozobenga confirmation. Bacrédit botindelaka nga, merci na moto nyonso to atindaka crédit na ye, eza mpona kosala mosala oyo tozosala, po toboyi oyo bakangela ye moto oyo basalaki likopa oyo bona bo oyo aza ndeko propre ya Thomas. 00240 oyo aza ndeko propre ya ndeko Thomas Lenga oyo bakola te. Yo luka na yo, tozosola moye, tokata eza te. So tokati émission ebebi, ou bien soki mpe eza nango na ntina te, toleki na so. Soki eza te, yo luka na yo, problème ya te. Ngai nazolengisa bato kote oyo luka. Bozomona bino moko awa, tozali live na ndeko ya donc sœur ya Thomas Lenga oyo obengaka. Zela, numéro yango emonani 00200 ezala 44 92 92 89 89 7 7 25 25 45. 45. Tomeka kobenga yo, moto kosola ndenge ayebi nga te. Ntango kobenga, tobenga ye, eza Angola. Bozomona numero tozosala eza ya Angola. Nga so nakomai na point wana ya komona ke na age wana azalaki déjà na idée wana, na makanisi wana, e na lelo ndenge akomi. Se eza mosala banda kala. Yango namoni ke ekoli, ekoli sikoyo, atransforme yango na modèle oyo ozomona. Ezoluka kobenga, eza na speakers. Loba na yo, continue koloba awa, tozozela ye benga. Nayebi te ezobenga te mpona nini, ezo soki connexion mpe soki nini. Mais na nyonso na eloko nakoki kobakisa, leki nango akufi, na bandaki koyebisa ye bandanga na ye na Angleterre, alotaka Thomas, asepelaka te ndenge nga nini toyokanaka. Na ignorance na ye, azali koloba kaka ke ah, ntango mosusu bazolata ye. Mais abango koyebisa ngai Nayebi ke te mpona nini azoyamba te yango, nazoyamba te. Nayebi te. Nga kote osolola na ye, nabaki mpe na kobenga ye. Azoyamba te, nayebi te. Bon, eza nango mpe important te, yo oloba na yo po Mais na tobengi ye. Si faut un jour intervenir, akointervenir, ozala mpe kaka na telefone, tokobenga yo. Obeta lisolo mpo totikali pratiquement na 10 minutes. Nayebi te mpo nini ezobeta, ezoleka te, mais kaka na kobenga ye parfois. Bon. Omoni, ntango nazolota bongo, après ntango makambo ya mwana esalami, nayebaki ke en tout cas makambo yango ekokisami. Bandoto na ngai ekokisami oyo na bandaki kolota, na ndenge atiaki barrage wana mbala moko ke ngai naleki na ngai toyokana su te. Mais soko nalobi ke mosuni ya Paul ekangama kingo, c'est parce que pasteur oyo asali kokabola, kokabola mpenza ke ti leki na ngai akei, tosoli te. C'est parce que ye nde moto asalaki eloko wana. Ndenge asalaki eloko wana, mbala moko na 2012 ngai nakendaki. Ezoleka kuna. Ebengi mayambi te. Ah, Ngai ndenge mona awa azoyamba te. Ngai na 2012 nakendaki Angola. Mais komema mbangu mbangu amemaki leki na ngai wana, parce que ayebaki ke makambo esalanga mpasi eza makambo ya mwana na ngai. Ayebaki ke nakokende koexpliquer yango kuna, nakokende koexpliquer na Angola. Yango wana ye asalaki, aprécipitaki ke tika lokola ngai nazongi, amema leki comme témoin. Zela, mama Odette, ndeko cousine na yo oyo abengaki nga à partir ya Angola aza nani? Wana aza mwana ya grand frère. Mwana grand frère abengi nga, abi: "Pasteur, makambo olobaka eza ya solo, Thomas ale ndeko na biso." Yo mpo ozoba Thomas, mosuni ya Paul ekangami a, mais bozoyebisa biso te mpo na nini bozoloba ndenge wana. Kasi ndenge oyo nyonso nazoexpliquer, mosali ya Nzambe, yoka yoka lere ateyaka kuna, ye akangisaka. Bafamille alingaka bolingo, mais oyo nyonso nazo expliquer, bolingo eza wapi? Ah, donc ye atie potopoto na famille. Atie potopoto na famille. Ozondima te ke akobongisa bafamille? Akoki kobongisa bafamille mosusu. Ah, ok. Ozomona, nakondima te ke akobongisa bafamille mosusu. Et puis olobi ke Paul oyo azalaki mutu na ye, amemelaki saki, akoti koma, akoti koma. Ye moto abikisaka bato, ake kobikisa ye te, mais ake kaka mokolo akufi, akosambela, c'est ça eloko? Akufaki kutu avant kutu akufa. Nga nawutaki Angleterre, Paul akweyaki mardi, mercredi namoni ke vraiment kango eza kaka grave, nakei. Mais ye aza mpe na mbongo ebele, eloko ne ezangaki mpo butu butu wana akende eza te. Lokola biso bato ya koluka mbongo ya ticket, ta mosusu ezalaki te, mais ye akoki kokende mpo abikisa ye. Ozomona, nabikisaki ye te. Ngai nakomaki, nakotaki, leki na ngai akufaki nanu te. Bato ya Allemagne mpe bakomeli nga ebele, bamisusu balingaki, nayebi te so babundisaki ye, so babetaki ye, soki ezalaki ndenge nini. Wana nayebi te. Bino bato ya famille bomonaki ebembe ekufaki to etu, mponi botunaki ete sur place ke biloko oyo toyebi ke eza biloko oyo osimbi, mponi ozo mpo bayebisi nga so ndeko na bino mosusu awuti okufa so mikolo oyo? Bon. Wana mpe aza kaka ye kaka Toma? Wana nayebi te, parce que ngai la nauti yango. Thomas, neveu na ye, oyo neveu aza mwana ya grande sœur na bango, ye mpe azwaki, akomisa ye kaka ndenge mwana wana na ndako na ye. Kimi ezalaki te. Ngai nakei na ndako na bango na Wales kuna, kimi ezala te. Mais Thomas bazosolola na leki oyo awuti kokufa, azoloba nini? O ngai nayebi nanga makambo sere azoloba te. Sikoyo papi, papi leki na bino, papi na kati oyo namoni akoma soki diacre kuna na église, ese bozobanga mpe te ke? Baza manipulés bango nyonso. Ezala na matanga, ntango ngai nangaki naloba, bazoya kokanganga monoko, parce que bayebi ye, ayebi bato oyo aza koenvoûter na babisika azokende kosimba wana. Peut-être azoyeba ke sere oyo nakokoka ye te, mpo akokoka ngai mpe te, mpo nalotaka ye butu moi. Banda bamakambo oyo ebanda, nalotaka ye aya kobunisaka ngai, nalotaka ye butu moi, mais nano alonga ngai te. Lokola alonga ngai te na butu, akolonganga mpe na moi te. Nalotaka ye. Nga nalota ye mpe mbala ya nabeta ye, nayebi te yo mpe. Tobundaka, nabetaka ye, azalaka ye moko te. Et puis nakoki koloba boye, namoni ke basali union. Oyo aza cousin na ngai Jacques, aza mwana ya mama leki na ngai, akoma famille nyonso oyo ya papa na biso, bakoma famille na ye. Oyo nazoloba, moto akoboya yango aza te. Ezozala bongo, mais ngai nayebi eza makambo ya molili, mais ngai naza na kobanga ya molili te. Et puis Thomas aza na pouvoir moko te. Wana okokóma na suka ya kopesa message, mais olobaki likambo mosusu, olobi oyo bato batunaki, oexpliquer bien, balobi ntango ozalaki na Allemagne, soki mwasi na ye aza kobima na mibali mosusu, ezalaki ndenge nini? Vraiment, Thomas asalaki même pas 2 ans fa kitakita. Kokita na ye, akongolaki, kongolaki bambongo. Mbongo ya liboso kuta ayaki mpo adefa pai na nga, nga naboyaki. Oyo tokosomba bacamion, bazoteka ngo 25 000. Lere akoya, tokodiviser mbongo na kati. Parce que aza grand commerçant, ndeko aza na don commerce. Wana nde nayebi te. Ngai natika ye kaka mwana moke. Ndenge nazoloba boye, aloba bongo, akongola kongola bambongo, mais ntango ye akei na ndenge azonga te, mais awumelaki ndenge azonga te, mwasi atikalaki kuna. Mwasi basango kaka tobandaki koyoka, bandaki kodétourner kuna. Ngai na bandaki kobenga mpe na ndako na bango mpona koya na bandi, nalakisi bino bafoto ntango nazoki etala mwasi wana. Mwasi wana lelo oyo azobenga ngai ndumba mpona Obi komona ezalaki nani? Beya. Beya lelo akoma kiese? Nayebi te ko oyo ya mboka, nayebaki te, mpo ngai nayebi ye kaka na poto awa. Mobali Mais oyebelaki na nkombo ya Beya? Nayebaki ye na nkombo ya Beya. Lelo akoma kiese po nkosi alingaki nkombo ya kiese te. Banda bomwana yango wana, susi ya kiese oyo ye alingaki azwa na nzela, apesi yango mpa mwana. Na ye wana nde nayebi te. Ye wana, ye moko kaka moto ayebi. Ozomona, mwasi na ye nakomaki koyoka ke abandaki, aza hypocrite. Ndenge kaka bozomona ye wana, alati lokola nini, mais na kati na ye ayebi oyo. Lero omonaki azosambela na TV? Nalandaka TV wana. Lero oyokaka ke TV ya ndeko no, oyo olandaka te? Nalandaka te, parce que nayebi ke nyonso wana lokuta na lokuta, vérité moko eza kuna te. Nakoperdre temps wana te mpona kolanda télévision wana. Bon, likambo te, tokomi na 39e minute, nazotikelo 5 minutes. Thomas akoyoka yo, bafanatiques ne bakoyoka yo, bamembre ya famille mpe bakoyoka yo. Yebisa Thomas. makambo oyo olingaki ayoka, oyo olobi ke mosuni ya Paul ekangama ye, mpe yebisa ye makambo nini yo ozo reproche ye, mpe asala nini mpo famille ezonga malamu. Nayebi te, mpo moto soki aza kaka motema mabe, nayebi te soko akoki kobongwana, mpo na ngonga oza oyo liboso ya mokili, lobela ye oyo ozokanisa. Ngai na ngonga oyo, lobi bana bamoni même Facebook ya bana na ye, bakomi ke oyo ezanga sacrifice ezalaka te. Répétez, mama, olobi nini? Bana bamoni na Bana nini? Bana? Bana oyo ya nga. Bamoni nini? Bamoni na Facebook ya bana na ye, balobi wana ezalaki le 21, leki na nga akufaki le 16, le 15. Bango soki bakomi na Facebook? Nano akundami te. Bango balobi nini? Ke victoire moko te ezanga sacrifice. Ezanga sacrifice. Donc victoire nyonso ezalaka na sacrifice. Yango nangi naloba. Donc mpo na yo, mpo na ngai, nazwili liwa ya ndeko wana ezalaki sacrifice na bango. Vraiment, ndenge namoneli yango, malgré grand frère alandaki yango na ndenge ya bamédecine, tout ça, mais eza clair. Ezali Eza message. Mutu nyonso eyala soki okepa ya docteur na bandi akotuna yo ozoyoka nini, mpo aluka kisi akopesa yo. Fo alinga ayeba a nazoyoka libumu mpasi, ebandaki ndenge nini, ebandaki ndenge nini. Comme bango mpe ndenge bana wana balobi ke sacrifice ya pamba ezalaka Ezalaka te. te. Donc victoire ya pamba ezalaka ezalaka te, te. Faux sacrifice. Faux sacrifice. Yango wana ngai sikoyo naza lokola, malgré grand frère alandi yango na ndenge ya médecine, mais ndoki to motu asalaka mabe fa kota na nzela oyo eza polele, mpo soki ayebi ke a maladie wana yango moto ekosala boye, ye mpe akokɔta asilisi yango mpenza bien bien. Ngai à partir namoni message wana, na confirme yango ke Thomas asali sacrifice. Mais ngai nakomaki na 22, 23 heures na Allemagne, na de 0 heure à 4 heures du matin nafukamaki mpona kobondela, kosenga bolimbisi ya leki na ngai. Nasengaki bolimbisi na oyo ye ayebi, na oyo ye ayebi Pesa te. message ya Thomas mpo tokomi na suka. Yango wana nayebi ke bango so bakanisi sacrifice ekoleka te, ekoleka te. Ami se sacrifier mpo bana na ye batikala na succès, mais soko na nkombo ya Polo ekosimba te, ekosimba te. Polo aza mutu oyo alingaki te lelo azala ye moko. Ye ayebi okabuli ngai na Polo, okabuli ye na bandeko nyonso mpo amemelaka yo saki. Ayebaki na ye ke ah te, Thomas alukaka bibende na ye, eza nango yo oyebi. Ayebaki na ye ke ozosalela na yo Nzambe ya solo te. Mais soki okanisi ke yo okozwa succès, lokuta wana. Ngai nazoloba ngo pamba te na ndenge nalotaka yo na groupe nyonso oyo bosali na oyo ayebisaki yo ke ngai nazalaka ndoki, mpo likambo yango eza ya bino moko, bobayoli yango na ngai. Boyebaka ke ekosimba te. Nyonso oyo yo olikani ya mabe ya solo, oloba ke ngai na réunion na bino nazalaka to ye mpe Paul azalaki na réunion na bino, soko te, lokuta. Yo okozwa succès te. Ngonga na yo ekoki. Oyo nyonso ya mabe, bato oyo ozomanipule, donc bato wana fo babika, parce que yo oza Nzambe te, oza na nguya moko te, oza na pouvoir moko te ya kosalisa motu, même ya kosala motu mabe oza na pouvoir te. Bapouvoir no wana, leki na ngai soko akei, c'est parce que azalaki na ignorance. Soko oza mpe na ignorance, okokokende ndenge wana. Mais ngai eloko naza kolakisa yo, donc yebisa bafanatike na yo, mwasi na yo alobi ngai naza ndumba, oyo nyonso yo olobaka lobaka, opesa vision ya Brino ya lokuta. Vision wana ngamu nabetela yo masolo oyo Brino amonaki na Kini. Oloba na Brino azwa sida na mwasi moko oyo osala délivrance. Bongo sikoyo soki osalaki mwasi yango délivrance, koma ye akozwa su sida? Oyebisaki Paul oyo awuti kokufa, leki na yo, babotami mama moko tata moko, olobi ke koloba na ye makambo oyo ngai nayebisi yo yango wana, omonaki ke malamu Polo aleka mpo makambo oyo ebombana. Me nalobaki ekobombana te, ngonga ekoki. Yango wana omoni ngai naye koloba, naye koloba, nakoseli yo likambo moko te, tozwi kese te. Mais yebaka yango ke Nazokosela yo likambo te, conscience na yo okokosa yango te. Oyo osala pa ya Kiese eyebani. Yo moko na monoko na yo oloba ke ozalaka possede mais lokola oyamba Yesu yango wana obika mais namoni ke oza ya kobika te. Oyo yo soki okanisi olekisaka batu yo nde koleka. Soki ozokanisa ya kotelemela libota na ngai to kotelemela nga okolonga ata mokolo moko te. Oyo yango nga nazo yebisa yo na ngonga oyo, oyo nionso ya makanisi na yo ya mabe ekozongela kaka yo na groupe na yo nionso oyo bozo sala likita mpo na ngai to mpo na libota na ngai. Polo ake na kimia, ake na kimia pamba te namonaki ba pigeons likolo ya ya mbetu na ye. Donc oyo nionso osalaki sacrifice wana ekoti mayi, ekozonga kaka na ndaku na yo. Yango likambo nga na ngai naloba. Makila ma Yesu ezala likolo na yo. Merci maman.